Makambo ya élection te. Omoni Mvuluzi Kimbangu, ntango ozoloba wana, toza na mpo mona mboko tose développer te mpona tos'accrocher na Nzambe ya bapaya. Nayebi koza chrétienne. Kota na église des Noirs. Te, l'église des Noirs ezalaka te, mais il y a des esprits supérieurs oyo ezali consacré mpona biso. Yango nalobi, okota déjà. Oyo bakoko na biso avant mocolonisateur ayela biso évangile ya Yesu, parce que Bible eloba, Bible yango mo ekomama ke Nzambe oyo ya Yesu aza Nzambe ya Bayuda, Nzambe, c'est un Dieu de Juif. C'est après Bajuif, comme baboyaka Nzambe na bango, nde Nzambe amekomisa Nzambe ya mokili mobimba. C'est écrit dans la Bible, ce n'est pas notre Dieu. C'est écrit dans la Bible, noir et blanc. Vous lisez mal. Biso ya noir, toza na esprit supérieur oyo ezokonza bokoko mpe bozali na biso. Oyo ozalaki chrétien. Mais non, mona chrétien ou musulman te. Te, yango na kamwe ndeke. Ah. Na kati ya politique nde okomi mvuluzi. Te, na kati ya vision. Na kati yango, nalobi na chronique, ozalaki chrétien. Na kati ya vision. Na kati ya vision nde okomi. Parce que tobotama nyama, tobotama mantaba, tobotama bameme. Ntango tobotama, tozala banyama. Oh, mais so mwana botama, alobaka te. Mwana so abotama, otikele nyako mpe olia, azwi mpe nyei, ali. Na kokola nde tofungana makanisi, makanisi efungama, même inspiration, même ozoyeba, koz'identifier sikoyo naza na eteni nini. Mpo so ndenge oza, so biso ndenge eza wana, okoti na église, bateyaka bino, kanga miso, banda komona siko Nkolo. Ozwi foto mo bato balanda basala nde omoni siko Nkolo, omoni Nkolo, ozwi foto wana, banda komona siko présence ya Nzambe, mopepe yoko mopepe ndenge eza boye. Me biso bandeko, so tokomata sikoyo Satan, tokonyata Satan, telema, nyata Satan, onyata Satan, Satan boye ye moko. Nkolo oyo église osambela, Nkolo Yesu wana, akoka konyata Satan te. Bible elobi Satan azwa ye, adéplacer ye. Nkolo, Nkolo aza Nzambe te, Yesu. Mais sikoyo Satan asimba ye, adéplacer ye me na ngomba, ayebisi ye: mokili oyo eza mokili na ngai, soki ogumbameli ngai, napesi yango. Yo sikoyo, yo sikoyo Cynthia, yo sikoyo Jackie, onyata Satan. Satan wana abetaka na Nzambe kati. Oyeba lisolo ya Job, akenda mona mpe na Nkolo. Nkolo ndeni omoni jo wana, Nkolo ayebisi bosala ye boye, asolola na Nzambe. Satan wana kutu, toke na Genèse ko, Bible elobi Satan azalaki ange de lumière, bras droit ya Nkolo Nzambe mozalisi. Distraction ya makasi, baya masolo ya masolo. Bato bakoma mono mwa bizarre, bazala raison. Bazala raison makasi na bizarre te, na mpe na correct, na mpe na correct à jeter. Mboka oyo, ata bana na biso, ntango bakocomprendre yango, bakolibérer yango. Mutu aye kocoloniser bino, ayebi bino Nzambe, bolati mpe Nzambe yango mbala moko. Yango babomaka, bomaka biso, babomaka biso mikolo nyonso awa, baboma biso mikolo nyonso, ozomona. Donc je pense que lelo toza race moko oyo faut toyeba identité na biso spirituelle pour toévoluer bien. Donc lisolo Mvuluzi ezalaka kutu bagene yango te. Mvuluzi Kimbangu azali motu oyo aza esprit supérieur makasi, oyo lelo so congolais so akotisi présence na ye, asaisir message na bi Kimbangu. Tokende epai ya Kimbangu, tokende to soki komona nini na sayo wana, oyo soki na centre d'accueil te, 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 na bi Kimbangu te, na bi Kimbangu ya esprit mama. Ezali Mvuluzi, ezali. Wana faut tanga science makasi. Tanga science sur so olingi, tanga science no etali yo moko. Mais Mvuluzi ezali kama inspiration, olali, olali, osolola na ye. Pene Mvuluzi makambo te ya campagne. No bandeko, to na campagne évangélisation na stade de Martyr boye te. Ezali kama ainspirer yo moko, olali boye, eya ngolu, olali, oloti, oswa na ye, ayebi so maso, eza ngolu, eya révélation. Moto moto azwanga na ndenge na ye. Soki oza na kondima te, fanda na ondimela oyo ozondimela wana. Ngai naza kuna te, ngai naza na inspiration na ngai. Yango ozomona babiso toza bamasasi na nzoto. Est ce que bango babeta masasi boye, ezwa biso te, mosusu ebetama, ekota na nzoto ya jete. Mvuluzi Kimbangu, donc ya kosakana kutu te. Merci, Jacques Ndala.